militaire que suka 23h mais 19h azoya la jeep bayokanga biloko ezaka te ke ota mosusu basoda na ye bayakosala yango ya yebite te complice na ye militaire que suka 23h mais 19h azoya la jeep bayokanga biloko ezaka te ke ota mosusu basoda na ye bayakosala yango ya yebite te complice na ye moko ye maongo na ye moko Carlo Wisco ye colonel ape azalaki mokonzi lokola ye vraiment aotambola mpo baya koyibaka biloko na maboko ya bato epuis azomela masanga na kuti mpe amelaka whisky me bakokangelaka yango bawhisky bakanga bato ye azomela whisky tomonaki ye me eza malamu te eza bien te mere asungaka biso siko toya kaka mpe ye gentili azomonaka biloko te boko ye maongo na ye mo Carlo Wisco ye colonel ape azalaki mokonzi lokola ye vraiment aotambola mpo baya koyibaka biloko na maboko ya bato epuis azomela masanga na kuti mpe amelaka whisky me bakokangelaka yango bawhisky bakanga bato ye azomela whisky tomonaki ye me eza malamu te eza bien te mere asungaka biso siko toya kaka mpe ye gentili azomonaka biloko te babuki na ozandu akoki kobongisa te toyosita komolanda ozotina site siko tokufa benino papa anda Carlos mosala aza kosala eza kosengela te mokonzi ya mboka alobi ete ntango mokonzi ya mboka akweyisaki alobi couvre-feu biso nyonso peuple congolais tomokaki soki mokoya alors papa Fati sala boye mpona bapolisier na yo nyonso baza na kati ya Kinshasa zongisa bango na formation policier aza na mutu moko mpo abatelaka civil me na moment oyo policier akomi ennemi ya civil mama tano ti makambo baosala jeudi tovandi awa 19h bango mo bakonzi bakosi makambo keno 19h suka 23h suka 22h mais tokomi awa 19h pas même 20h tomoni jipi soti ya colonel veisi wana aye akomobeta biso na bakano oyo colonel wana akomi kobeta biso pareke biso mpe toza bahandicapé toyaki nde mpa mama mpo asungaka biso biso Denise Nyankero Tshisekedi oza mama kandi mutu abombaka bana mama kandi mutu abatelaka bana toyebi ke liloba na yo moko ekosala bien vraiment mama Denise Nyankero Tshisekedi omeka mpe kokota likambo oyo toyebi ke elongo na yo tokozwa récite ya malonga elongo na yo tokozwa solution mpo pour le moment délégation ekiti na commune na biso ya Kalamu colonel Carlo Wisco aboyi même bapene baninga na ba colonel alobi ye aza kaka nde likolo ye nde likolo il faut $500 ebima bato oyo kandi baza mpe bato baza banyama te bana ya bato depuis lobi okotisi bango na kasho solo ya masuba balobi ya niveau 0 balali bien te bangungi epai yo okangi bango tie bango na pasi misusu baza baparent fo bakekolukela bana na bango yo toyotie bango na pasi pour le moment charge wana nyonso eyekaka pa ya mama bilaka ONG mbote bandeko balandi nyonso ya Dorcas Mauzouele TV kaka nde nalobaka bon continuez toujours à s'abonner sur votre chaîne Dorcas Mauzouele TV na émission na bino la vie réelle des artistes ika wapi boko découvrir ba news ba événement oyo salama du jour au jour na mboka na biso Congo lelo tozwani bongo awa na Masimanimba na espace Bilaka ONG Bilaka eza fondation ONG Bilaka esika wapi bazwaka mwa kopo mwa ji na ndenge ya bien toyokaki lobi tracasserie tapage elekaki colonel Carlo Wisco akitaki sur le terrain na Masimanimba à l'occasion de rien couvre-feu eza te basali tracasserie bapandi babotoli bakiti bazwi biloko nyonso ya miziki bakangi na baclient bazwi na bato oyo bakutaki bazokanga na bainnocent na bainnocente epesaki mpasi yango lelo tokiti sur le terrain na Masimanimba na micro baladeur na biso ya Dorcas Mauzouele toyeba eloko nini elekaki eloko nini esengaki colonel a réagir na bafaçon wana tozotambwisa micro baladeur na biso ya Dorcas Mauzouele ngai na bino tolanda bonjour papa
Bonjour papa. Bonjour maman. Papa, on s'est vraiment en direct à plateau na biso, en direct à émission na biso, la vie réelle des artistes. Le nom est un peu pour expliquer biso et le connu nous est le cas qui lobby pour qui colonel Carl Lewis a continué la délégation na yé a pandi à salut tapage à botoli bakiti baba fekei et le bélion nini papa expliquer biso. Bon, merci pour la question na yo ndingo tulingai. Yango na nina lo babe. Papa otala kala. Commandant Carl Lewis. Musala za kosala eza kosengela te. Mokonzi ya mboka alobi ete ntango mokonzi ya mboka akweyisaki alobi couvre-feu biso nyonso peuple congolais toyokaki olata bakashine tolataki bakashine yango polati bon mokonzi alobi te nafongoli couvre-feu 19h ti jusqu'à 23h 22h bon soki bokoya alors papa Fati sala boy mpona bapolisier na yo nyonso baza na kati ya kisasa zongisa bango na formation mpo baza koyeba zongisa bango na formation bayekola qu'est-ce que armée bon eza ta na policier moko ayebi mosala soldat aza te donc baza kodistraire biso peuple akomi ennemi ya soldat mais baesali pasi na mitema ya bato bamama bazolela bamama baleli bapapa baleli il paraît-il espace bilaka ONG bilaka esungaka na bahandicapé esungaka baveuve esungaka baorphelin elelo bakangi ye biloko na ye bakiti babafe baboya teka yebisanga bana wana baorphelin baorpheline bakovivre ndenge nini bino mpe bahandicapé bokovivre ndenge nini parce que mama balobi asungaka bato est ce que eza réellement mama vraiment asungaka bato réellement mama asungaka ngai moko nayaka kozwa biloko epai ya mama nayaka kozwa bambongo bilamba ya kolata epai ya mama mais komona ndenge komanda na bino Carl Lewis babétise aza kosala ndenge eza mpenza malamu te eza na soni na mokili mosusu eza soni komona ndenge baza komaltraite peuple congolais c'est que biso toza bacongolais te biso toza soit barwandais yango wana donc moye tozala kimia na mboka na biso ezali te alors président donc nasuki kaka wana nalobi boye te zongisa bapolisier nyonso na formation oteya bango malamu bayeba peuple azali nani. Voilà, bino moko bozomona ola synergie d'Afrique moi si nzambe alobaka mwa mingi tenga nalobaka makambo namonaka nalobaki vérité sike bombami la synergie kaka nde moto abimisaka yango bino moko bomoni bato bapapa bamama très fâché masimani batombe bato baleli bato balobi comment se fait-il couvre-feu balobi 23h mais colonel Carl Lewis a quitté la délégation na vers 19h bato babundi na bango te mobulu esalami nango te ya kangi bakiti azwi babafle bambongo ya bato ebungi batelefone ebungi mais c'est triste toujours continue toujours kotambwisa micro na biso toyeba qu'est-ce qui se passe vraiment bino moko bozomona balobi masimani batombe masimani bakao toza en direct awa na espace bilaka ONG bilaka eza pasi pe mawa bino moko kaka bozomona bino moko bomona na bilili makambo oyo ezoleka na oyo leki na oyo lekaki lobi toza en direct na la population batelemi bato bazoloba donc epesi pasi vraiment l'état atielaki biso ordre oyo biso nyonso toyebi babar esala musique ebeta suka batielaki biso couvre-feu na biso batiaki 22h à 23h mais eloko elekeli biso vers 19h il paraît dit par la police ekoti Carl Lewis aye awana bajean na ye basali tapage bakangi bazwi basengaki bazwa bino moboyoka population bazoloba mbote papa mbote mama papa tomoni vraiment na espace bilaka ONG bilaka elobeli oni na événement oyo elekaki lobi ya la police jeep ekiti vraiment sur le terrain botoli bakiti bakazi ekei babafle ekei est-ce que couvre-feu ezongi lisusu na mboka to couvre-feu yango sesilaki merci mama na motuna oyo tuningai en tout cas maman la motuna oyo tuningai ezosalanga pasi mingi mpona bakontina biso d'abord bapolicier
policier azana mutu moko po abatelaka civil mais na moment oyo policier akomi ennemi ya civil mama tano ti makambo osala jeudi tovandi awa 19h bango mo bakonzi bakosi makambo keno 19h suka 23h suka 22h mais tokono à 19h pas même 20h tomoni jipi soti ya colonel Véus yana aye akomobeta biso na Carlo colonel wana akomi kobeta biso paraît que biso pe toza handicapé toyaki nde pa mama po asungaka biso okoprend mama so papa te ke yo handicapé misala biso bino toyebi ke boyaka pe kosenga mwa lisungi na ONG Bilaka boza batu oyo boza pe na droit na mboka na biso Congo boza batu elobeli eloko nini po lelo opesa oyo kolela ta 100 fois seke kobima te po Carlo wisaka nini nyonso sikoyo yo elobeli yo nini tanki Congolais bon mama ngai naza Congolais oyo esalamaki awa jeudi mpo na colonel nasepela nango te esalanga mpe pasi yango wana ndenge akangaki na biloko estce biloko bato bimaki ube yango moko kaka soki basalaki ndenge nini bazwa biloko baya kozongisa so bazongisi biloko bayokani na kolo esika nde akoyokana naye alukeli monoko me ye azwi biloko ate nango sikoyo bongo ekomi makambo nini alukeli monoko papa soki olukela esoka pa komande ezala ndenge wana ye eza ndenge wana ye policier azokolia ndenge wana soki akuti eloko kangi aoyo ya pamba te fo ofuta elo mama baokanga kaka bino moko te ti biso na kati ya bavie toabendikape toyebebie toomona makambo kaka ye colonel ana koya kokanga bato ti akomobima na cité soki ezali bino bato bosungaka biso ye colonel aso amoni biso soit bendikape kobetaka kopanzaka bono eza bien te vraiment bino mo bozoyoka balobi bayuma bozwa profonde douleur colonel car Lewis eza pasi esali pasi na mitema ya bato otiki profonde douleur na mitema ya bamama nyonso ya masima nyimba tozotambwisa toujours micro na biso micro balader ezotambwisa matoyeba eloko nini oyo elekaki lobi toyeba no baverité mbote papa mbote mama papa tomoni yo vraiment na ONG Bilaka omeka mpe koexplike bainternet baolanda o sikoyo eloko nini oyo elekaki lobi mpo car Lewis aya kokanga bakiti babafle biloko nyonso bambongo ebingi eloko nini arrivaki lobi mpo opération wana esalama bon ye moko chef de l'état alobaki ke suka 23h mais 19h azoya na jeep bayokanga biloko eza kaka teke ota mosu basoda na ye baya kosala yango ye ayebi te complice na ye moko na ye moko Carlo Lewis ye colonel ape azalaki mokonzi lokola ye vraiment aotambola mpo baya koyibaka biloko na maboko ya bato epuis azomela masanga na kwiti mpe amelaka whisky me baokangelaka yango bawhisky bakanga bato ye azomela whisky tomonaki ye me eza malamu te eza bien te mere asungaka biso siko toya kaka mpe ye gentili azomona babiloko te babuki na ozandu akoki kobongisa te toyosita komolanda so ntina site siko tokufa beni non papa message nini yo kopesa na leta na biso basala nini mpona babiloko esila mpo toyokaki déjà ke couvre-feu si esilaki nango badeconfinaki ya balobi babara esala nango discothèque ezonga marche siko message nini oyo kopesa na bakonzi ya mboka mpona colonel na biso ya Carlo Lewis makambo oyo asalaki lobi bon toyebisi kaka papa Fati azwa bango nyonso asangisa bango apesa bango baconseil ya malamu mpo bango nde sikoyo nde bakomo trouble population bango nde bakomo bebisa population population aza na problème moko azokemba kutu bazwa kobakise so pasi likola pasi ebele ya mbongo bazoyibayiba eza na bapoche na bango te biso tozosouffrir me bazwa kolukila kaka biso pasi likola pasi eza malamu te soki bongo biso mpe toya kocréer des ordres so bakocontinue kaka bongo toya kocréer des mpe bala chance biso ozalaki te so tozalaki tonga otumba jipo enga okende te merci mingi mama journaliste oyo toza naka yango wala motema pasi toka koloba mingi te voilà tozotambwisa toujours micro na biso toyeba eloko nini est-ce que bonjour maman Bonjour maman. Maman tomoni yo vraiment na ONG Bilaka omeka mpe ko expliquer biso po tozotambwisa micro na biso ya Dorcas Mauzole TV ba détail pesa biso ba détail ya ba trouble oyo elekaki lobi esalaki yo ndenge nini komona somo ya événement ya lobi. En tout cas, merci beaucoup. Nga yazana mingi ya olobate. Maintenant, on peut saka moi de te muke na makambo oyo elekaki oyo ba agent de l'ordre ya mboka na biso bazo sala ndenge ba sala un peu trouble ko lekana ba kuluno bazana nzela. Donc ezaki lobby le 2 jeudi. Bon, to organizaki soirée moko awa parce que mon konzamboka pesi mibeko ke air faut suka 23h.
biso to organiser soirée na biso banda 17h ti ba 21h muntu na muntu azo disposition ya luka moyen azo nganda ndepi to bandi soirée na biso ndenge bandaki mais to za bar moko eza en face na biso ça 55 cours de grand. Bon camarade ya mukolo bar wana soit disant la ki na réunion soit ba mateke fonction grade wana na makamne troté parce que etali ming vina e biso pe to sala o eza vina biso ayaki wana ayaki ko célébrer ce qui est le connaît ce qui fête na quoi na ebi penza te makamne trop parce que tout s'intéresser na ngote yene mta s'intéresser ming na biso aye tanga komi wana tant komi au monde que ça réunion mon boy ou quoi il faut qu'on ya kokuta na mukolo esika wana expliquer que non so bokoki ko permettre na quelque soit que za nani même fati ozo mona to mona na ba TV tout ça ayebi no konyo so ndeni akosala ngo na tanango tant à permettre biso to fete pas ebi que toza ba imet toza ba tout toza na besoin pe monzo to ninga na tout ça to vandi to moni Carl Louis atindi soda na moko aya rotinga bat ba kitisa volume to atindi soda na aye toto si mibeko nde to kiti volume et puis un certain moment bat babando ya pona to bando ko fêter ba invité nde ba yaki ye moko alongwe kuna aye lisusu colonel Carl Louis asala kana district ya Kalam alongwe kuna aye ti ye moko alors yebisa biso ki eto kita volume tant ka ya ye kolonga o azolongwa jipeye e bandi ko menacer batu pas possible donc batu nsusu ba ki surpris au mona jipeye bo bakani suku tulwa biso nem to bengeli bango jip ba komo condamner biso non pourquoi boko sala biloko bo bini bo organiser biso de toyebi esika eloko eutite un certain moment to moni ba moko ordre banzo utakuna na mboka bango nyonso bobinisa biloko nyonso eza wana bokende na mais pourtant yepesi ka vandeke za bar musique peso beta 155 cours de grand s'il vous plaît si en moyen caméraman okokozwa image wana omona 155 cours de grand azala ngo na masimani bazala ngo na Willery place wana azala ngo donc biso ezaka mo établissement mo ya mukeka po na osepela eso suma pe population po za ONG bilaka donc ezate ke lo mo bezo exposer to bilo na image bo mo na déjà ndenge ezaleze lo mo bote ke osa mutu pas sinon aye wana na ba disposition atindi ba soda ba menacer en tout cas s'il vous plaît non ebisa bino ba perdre bilo na bango ya kosakana te pour l'instant batu mususu baza na kasho kuna ya Kalamu touti kotambola kuna tellement yaza chef ya kuna alobi avant bazwa biloko eza kuna oya kangaki ba fleur ba kiti ba mesa tout ça ba rempli biloko ebele oya zwaki abi ba pesa ye $500 je vous dis asengi $500 pona makambu oyo elekaki lobi bon na $500 wala biso moto omituna soki to bandaki mabe mo boy quelque part ou soit to lekisaki erna naza ba image na téléphone nga awa soki moyen ezali na kokola kisabino 19h02 minutes jipe kiteli biso awa raison ba opesa biso bana ba uto sala exeta mituna bango eza bien te oh mais basilisaki lobiti raison o bango ba pesi biso o ba tindi eza ya wana to tomba ye wana bon to biso to koko menacer bango te parce que baza ba soda to tiki bango ba sali musala oyo esengaki il faut ba sala ba memi biloko nyonso to kei mukolo espace alobi non ba travailler na ba bouger te et le côté bino bozaka mbotika bango ba sala oyo nyonso baza nango besoin ba to ki biloko na 19h02 minutes ba kei nango deuxième tour ba tindi sous jeep et le côté batu ba ne ko vanda na kati parce que to garder batu moral va te comme un peu à l'air tout ça to kokoti ka batu bota ko bimazu problème et comme ma problème na biso to garder batu na kati to zela moi nani makambwane si la moi mke bongo to tika mo ba kende batini sous deuxième jeep et ye bato bazaki prudente baluka moyo okima ba bazaki prudente batikala amemi aya kongoli batu nyonso o bazaki na kati na deuxième jeep wana na ba responsable je vous dis ba responsable bazalaki wana na kati mais toyoka ki atangi na ba kombo ya bato ba ya kokanga est-ce que problème ezalaki to ndeni bon problème en tout cas vraiment koluka likolo non c'est tout mon problème té parce que tant déjà créer le no boza té ki okyo créer problème so zaki na besoin créer problème alinga ko ta makamba politique ou quoi tant aluka créer établissement na ezate pour na créer ba problème koto kozonga koto non problème ezaki ka juste ya volume
et puis volume wana to respectaki pour la volume wana to bando to ebe ernité oyo aussi sa réunion parce que réunion les aki x time biso to eba kité que erni ko ki ko fixer va ka ye ayebisi biso non bo kiti sati na moment oyo to yebi to aussi sa réunion mais ya yebisi biso le côté atindika maloba ba kiti sa volume ye a osala vandi wana ye mokonzi avandi na ye mokonzi avandi wana azo sala réunion ndenge oyo ya ye ko rappeler biso na tongo ki abanda sala réunion na ba grand homme azaki na bango wana abezaki na bataminene avandaki na bango bon toyebi te cameraman okolakisa bato bazolanda biso place oyo ayakosala réunion na ba grand homme na 155 cours de grand s'il vous plaît bato batambola bayebi yango aza na Willery 155 aza pe lisusu na Masimanimba place oyo ayako menacer biso asali biso crime batu ya ozoka bazali ba preuve ezali soki to komati na kasho kuna procédure monye ikendele comme ça bozo ba image bomo na nde batu bazoki na minute eza batu misusu kutu bazalaki ba innocent ba le kana balabala akangi bango le message ni yo pesa ba konza mboka pa ya autorité morale ye moko Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo message oyo vraiment yo ko pesa na mokonzi na biso ya mboka asala pona ba tracasser ozoleka. En tout cas, papa, au Pesaki, message, le bas qui est au déconfiné, confinement, couvre-feu et banda à 23h. Tu respecter. Merci d'abord, na nengo tikabi sur la liberté na batan oyo parce que ba parents mususu ba lesa ba na ba na bilo na monga miki o ba établissement na ba fongola et puis ba boko la ba na ba na bongo. Mais ce qui est comique ba soda ba bando lia mbongo to ba bando lia mitoka batu na sima maloba mabo en tout cas wana eza mabe mokonza mboka atela biso makambo parce que to lekisa ki RT toza ba prévention so auto kokyo lakisa ke ayaki okanga biso ana 19h2 na ebité peut-être lo wana kota ki ne lobi biso to buki mibeko ne na ebité mais na 19h2 biso tozaki akokanga parce que ba lobi to beti musique et puis 19h2 wana bar ekoki ko sala te wana Carl Louis ndemtu ayebisi biso. Pourtant que yépe avandaki na bar jusqu'à 21h30 nde alongwaki. Et puis na tongo to que no kutana to négocier na ye to yebisa makamno son ndenge ezali to même le voir même colonel a négligé colonel wana alobi azan besoin amona batu wana bazaka ya kashona ba souffrir pour na ye ayoka bien et puis pour na ko récupérer ba biloko wana nyonso azwa ki ezo senga $500. Oui, c'est triste, balobi, esika oyo ezali esika ya baventure te, ezali ONG bilaka, malgré mama asungaka na mukena ya azwaka azosunga bafolo baveve. Bino boye bosali tracasserie, bobotoli bakiti bozwi babiloko na ye na barbecue na ye nyonso bazwi basali tapage mbongo ebungi. Population zolela peuple congolais etomboki ba mama ba papa ba leli ba lekila micro d'orcas ya mauzolele balobi to senga na mokonzi na biso ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo papa to yebi ozalaka motema malamu papa za motema munene mama na biso Denise Nyankero Tshisekedi katela biso na likambo oyo po papa si akoisaki mitindo couvre-feu ekobanda na 23h mais chose grave na ONG bilaka espace bilaka colonel Louis à côté vers 19h2 des preuves ezali na ba vidéo ba preuves ezali ba bazo témoigner vers 19h ya ko sala tracasserie apandi ya botoli biloko ba mbongo ebungi ba téléphone ya bato ebungi mama oyo Nisha Bilaka oyo sala ONG na ye asali établissement na ye pour asunga bana ya borfele asunga ba veuve na mboka na biso Congo pasi wana mama wana minute oyo aza na profonde douleur azolela biloko na ye kei bakiti na ye kei pe soki wana te colonel Carl Louis alobi avant ba azongisa bakiti wana avant bazwa biloko na bango ba retirer bakiti ba retirer biloko oyo ebebaki andimi azape ye moko andimi yango alobi mbongo biloko oyo ebungaki ba telefone avant bazwa yango il faut baya na $500 mais esali kokamwa epesi pasi mingi $500 mama Nisha Bilaka ONG Bilaka na moment oyo yenda perdre akozwela $500 yango wapi yango toyekolela tolonsembela oyo epai ya bakonzi ya mboka mama na biso Denise Nyankero Tshisekedi oza mama kandi mtabombaka bana mama kandi mtabatelaka bana toyebi ke liloba na yo moko ekosala bien
vraiment maman Denise Nyankero Tshisekedi o meka pe kokota likambo o to ebi ke longo na yo to kozwa récite ya malonga longo na yo to kozwa solution pour le moment délégation ekiti na commune na biso ya Kalamu. Colonel Carlo Wisse aboyi même bapel ya baninga na ba colonel alobi ye azaka kande likolo yende likolo il faut $500 ebima bato ya kangi baza pe bato baza banyama te bana ya bato depuis lobi okotisi bango na kasho solo ya masuba balobi ya niveau 0 balali bien te bangungi epai yo kangi bango tie bango na pasi misusu baza baparent fo bake kolukela bana na bango yo ke tie bango na pasi pour le moment charge wana nyonso eyekaka pa ya mama Bilaka ONG Bilaka pour le moment ONG Bilaka aye kolela epai na bino bakonzi ya mboka bokota likambo oyo bokatela ye likambo oyo bolandelela ye likambo oyo po ya sunga kaka peuple ayibi te asali abomi mutu te aza kuluna te asali eloko na ye po ekotisaka mwa 10 francs asungaka pe bana oyo bazanga baboti asungaka basi oyo bakufela mibali mais tala batracasserie badésordre ya boye c'est triste epesi pasi mpona bakonzi ya mboka na biso oyo bazali na numéro ya colonel Carlo Wisse soki bokomeka mpe kobenga ye kolelisa coup de fil peut-être akoyoka po bapele ekoti de partout aboya lobi ye nde aza kaka likolo ye fo $500 bato wana fo bapurge ceci cela yango toyekola nsembela na biso epai ya mama Denise Antoine Tshisekedi kotela biso na likambo oyo yo eza mama balobi mama nde soso ya malamu atambolaka na bana na ye yo eza mama landela biso likambo oyo po eza pasi pour le moment espace Bilaka ONG Bilaka eza fermé ezosala te po miziki nyonso bakie nango bakiti bakoteka na nini barbeki batekaka biloko nyonso eza pie oyo batiki eza insuffisant pour kosala musala oyo esengeli ekotisa mwa 100 francs mpona bana bafele balia c'est triste yango toyekolanse kaka appel oyo na baye nyonso bazali ya contact oyo bozolanda biso sikoyo sur Dorcas Mauzele TV bato oyo baza ya contact na colonel Carlo Wisse bomeka mpe kobenga bomeka mpe kobouge bomeka mpe kokota nano likambo oyo po eza elekeli mayele ya bato 19h pas même 22h, pas même 20h. Yo kokanga, yo kosala tapage, yo pandi bakiti, bambongo ba téléphone et bungi. Pour le moment, $500 na bambongo ya batu bakiti ekei musique ya espace Bilaka. Ou eza ONG zoboko la borfeleur. Eza ya kokangama epai ya colonel Carlo Wisse po ya lobi yenda aza likolo ya nyonso toyebi ke na nzela ya yo mama na biso Denise Nyankero tokozwa résultat ya malonga mpona bakonzi misusu oyo bozotala en tout cas bapele na bino ekosala biso bien po ONG Bilaka makambo ezonga en marche pour le moment mama na biso ONG Bilaka aza vraiment na pasi na bato bazaka na mitema ya maabo meke mpe kosunga ye pour le moment azongeli vi na ye ya 0 nyonso oyo ye asalaki po ekotilaki 10 francs ekei aza lisusu na eloko te ekomi kuna $500 bomeka mpe kobenga ye mwa baconsolation na bino ekosala ye bien oyo nyonso boza mosika de partout ozalaka na numéro ya ONG Bilaka en tout cas bobenga ye soutien na bino ya musika ekosala ye bien pour le moment abandeli espace Bilaka à 0 pour aza lisusu na eloko te nyonso batekaki lobi ekei bakiti musique na ye donc bomeka mpe kobenga ye consolation bosunga ye bosoutenir ye afin que eloko oyo ekweya te oui tozwani bongo awa na kati ya espace Bilaka ONG Bilaka epai wapi tracasserie elekaki lobi na butu bino moko bozomona na bilili mingi ya olobi eza te bonjour maman. Bonjour. Maman, vraiment, vous avez en direct à Dorcas Mauzele TV. On m'a un peu expliqué l'internet sur Bazolanda aussi et les cas qui nini soirée na bino ya lobby comme à niveau la police est à cause la tracasserie. On m'a un peu expliqué l'internet boyoko. Bon, on a pena courage au lobate, na pena makasa lobate jusqu'à nazolo bakamuke. Bon, on a pas ngana mona ngezaka kimutea mabi. Po tolanda biso nyonso to information mokonzi mboka ndenge alobaki couvre-feu bana na 23h mais biso tozalaki surpris tomoni na 19h 2 minutes un certain soi-disant colonel Carl Lewis sope Carl Lewis c'est la première fois pena akakombo wana na armée ya mboka na biso atindi jeep menacé biso et sali tapage à mort
babuki bakiti bapandi bamesa bamilangi bakaze même sina bainstrument oyo ezalaki ya bato toluwaki. Est-ce que bobundaki te po yaza liboma ta ya ramba mwa ya opanda? Mama biso tobunda nene parce que bato tu batravaillera na kati ya restaurant terrasse bilaka na ONG bilaka baza bato oyo mitu esalaka to wana bazoba te bakizengi te tobundaki te asalaka sentiment na ye mpo mokili emonaka histoire eza colonel asala sentiment na yango asala sentiment. Message nini opesa na bakonzi ya mboka basala nini po toyoka totala balobaki il paraît couvre-feu ekobanda 23h babar discothèque ezonga en marche mais nini colonel Carl Louis aye kosala ba désordre asali tapage azwi bakiti bambongo ya bato ebungi message nini oyo eza nango epai ya bakonzi ya mboka? Ata so napesi nanga message biloko nyonso te ebungi biso ezonga te namona ta cortège bete ya ministre bete ya député bete ya bureau ya président baya bazon cesse biloko ebungi ezonga nango te donc inutile napesa ta message moko na bakonzi ya mboka. Non balobi la loi est dire mais c'est la loi tu vois omoni bakonzi ya mboka baza obligé ya koyoka o Carl Louis asali peut-être ba numéro coup de fil koleka epai ya bato oyo baza likolo ya Carl Louis bameka mpe kozongisa biloko wana mwa liloba na yo. Bon liloba ezali eloko liboso nga na koloba na mwa baklasse totangi c'est la première fois namona policier akotela motu ntina kati ya société na ye akanga ye sans ke azala na lettre bapesi ye bakoteli biso ntina kati entreprise na biso bakangi même sina baclient oyo babande komela bakangi na batravailleur mpo ye colonel na bango moto atindaki bango bokota ntina kati bokanga à l'occasion de rien. eloko moko te asali ka sentiment na ye mpo mokili emona ye ke soi-disant komiso mpe colonel foule yango asali sentiment na ye. Voilà, internaute na biso bino mo bozo ka tozotambusa toujours micro na biso ya Dorcas Maozole TV et pas wapi bro découvrir ba news événement ozo bombama na lobaki na Dorcas Maozole le tokosala kaka ndi toyokanaki obiliana kimbeni mikolo na zobenga yo Prado sans oublier bambote na ngai na yo ya kati jina moko lampadaire éclairage public pourquoi pas à toi Esther Lucene de longue jambe. Oui, on continue toujours que ça sur Dorcas Maozole TV, toujours une émission à Bino, la vie réelle des artistes, toza awa kaka Massimanimba balobi Massimanimba tombé, pourquoi colonel Carl Louis a sali batracasserie na ye à l'occasion de rien couvre-feu pesant na ngote mokonzi mboka patindi na yete ki jeudi alobi bokanga batu ya ye osala makambo na ndenge na ye tozoyoka kaka bandeko nde bavandi bazolela bandeko babungisi babiloko na bango la synergie d'Afrique moi si nzambe balobaki ye baza sans limite sans frontière esika kaka mabeza ye pa bimisi. Bonjour papa. Bonjour maman. Papa tomoni lisusu la kati ya ONG bilaka oyoki un peu ko expliquer biso événement o elekaki lobby elekaki ndenge nini kutanelaki yo vraiment wana to po yoki ngo ndenga na yoki. Premièrement d'abord je suis choqué na acte salami. Moi j'étais là un officier colonel Foul. Moi je sais qu'il y a qui célébrer na ba mina pour la fonction à Sika. Oh, il y a célébrer. Oui. Avec qui en face na biso ba image eza beaucoup nani loge bar eza na espace le 15 cours de grand. Eza ya colonel mort que je même oublié le nom. Donc il y a ba collègue na ba kaka. Ba yaki wana ba colonel nyonso ba yaki wana. Na pas na biso awa to venir ko célébrer mon anniversaire et ko tomber que non il y a parce que musique avec beta nango le colonel est venu ko fanda fandi a tini message boye bisa bango pas diminuer volume en même temps mon a tini azo ya aloba et mo pe na simaye bo diminuer volume ngana fandi kuna na réunion na bar. Imaginez un peu un officier à sa réunion na bar un officier à sa réunion na bar et puis officier a passé ordre. Quelques minutes après, tout le monde jupe et koti. Et le koti biloko nyonso ba policier na ye. Ba bouki quand on moi, c'est le droit on a ye déjà ordre mal donné. Ba bouki
donc bamemi bato ba innocent deux policiers bakoti tina kati parce que fandia babimisi client bakangi tellement il était mou bakangi batie na kati ya voiture bakena bango manager et espace au golf cordon bakangi bakena ye. Maintenant imaginez-vous esika batie bango baza quand même ba criminalité baza ba nte balalisi bango soko talibo caché soit disant caché batie bango na se mama souba eza wana j'étais là natonga boto uti kuna na district wana ya Kalamu parce que aza chargé ya district ya Funa oui avant district ya Funa il est numéro 1 to comme on attend to même baninga na ipo basolo entre bango ba colonel. Fallait voir comment est-ce qu'il a humilié d'abord ma collègue nae base la ya que ne réunion ce que azongi ndako so na bango pour la scène de baboué bandeko bakayi kuna bazo souffrir. Est-ce que problème ezalaki te na sie wana po comment na raboué marambo o totango pe na miso ya mulai eloko eza te mbala moko koti tracasserie okangi batu ngafuna kende na no réunion pour na libérer bino est-ce que ezaki ne lo moko eza na sie wana te papa maman na ngai eloko moko ya malonga eza te eloko tokufeli na papa colonel eza kaka volume po ya na réunion pa sala ngo wapi libanda ni na kati ya bar na bango me basango libanda en plein air parce biso na espace abat na kati bazaki libanda pe bazalaki lelo azopesa rapport pa collègue otomemaki po basolo entre bango avec c'est nini bango bazomela masanga bazobakela biso mbwakela ke non awa nani concurrence ezali ne loko sali colonel mutema pasi po aya amema apesi ordre boso ba memi bakiti na ba instrument bakenango moi je perdu mon téléphone au display nango et baby moi na mobile bakangi wana golf nazolobela téléphone na e bungi ba memi ba machine conceveur mixeur na bakiti na masanga toke kuna na district tokuti masanga ba casier vide quelques casiers dans milangi bakiti mi balé exacté yali bene moko na ya plastique moko exacté na deux tables balu la personne na terrasse ou ya voisin est-ce que c'est normal vraiment la kota la boilo Carlo Issa Sali tant que colonel mutu ya mibeko conseil nini to bosenga na weza nini pa bakonza mboka basala na colonel ya boye azomonisa population pasi kokanga batu dans les villes à l'occasion de rien za mutami beko batu balobi yo na bar batu balobi babwa ke lio jeton est-ce qu'il y a ça ba preuve entre parenthèses yosko meka un peu koloba message aux gens ngo pa bakonza mboka par rapport à biloko oyo po bungisi bon na ndenge to ni logique ya mboka mokonzi na biso président Fachi elle biso l'état des droits. Si vraiment l'état des droits existe, bah acte ya boye, s'il vous plaît, bolande la biso yango. Sinon ceux qui ont une solution entre yé te cela la bazuité, biso ke na auditorat. Avec ce genre de preuve, to kopesa yango comme ça, te ba acquis de droit. Il faut dédommager d'abord biso parce que to sali perte ya journée, ba cachure blanc na biso, dans notre là il faut dédommager biso. Ba konzina biso papa ka songo oza supérieur tela biso likambo o parce que yo opesi ordre ba blo surtout ezonga ba discothèque ba beta mais na comprendre te ndeko na yo Carl Louis wala zaki erni 19h 2 minutes parce action leki tout le monde a ses images dans ba téléphone na et puis nous avons vu na ba détail sur ba téléphone ba chat détail téléphone 19h 2 minutes moi tant la moyenne du 19h juste tant mon jeep et kinga 19h juste après 2 minutes na mo ba kiti ba ndiko ya ba menacer na ba crème ba ikwana ba kimi ba client ba constituer na ça qui m'étonne na kati attaque ordre de discipline général Kanyama azo pesa bango ba police pa otangisa bango kuna koto ya ndolo est-ce que otangisa bango boye pena ba sablo otangisa bango ordre otangisa bango droit otangisa bango logique otangisa bango désordre au continue na ça j'ai infraction ça viole au vieux territoire donc continue la carte pour quand un client maintenant maman va pour se plaindre na ba situation mboka oh d'abord lui-même il dit va payer $500 pour babimisa ba mesa na manini imaginez à l'occasion de quoi $500 et bimaka à l'occasion de quoi
vraiment l'état bota la biso likambo yo bota la biso likambo yo tracasserie zo le ramakasi na ba colonel ya mboka oyo ba colonel ya mboka oyo bozo tia biso pe na pasi $500 à l'occasion de l'eroté au côté sali ba tapage na yo ba peso $500. Tokomi na suka ya émission na biso la vie réelle des artistes toujours na chaîne na bino bolingaka mingi Dorcas Maozwele TV car ande na lobaka bo continuer toujours que s'abonner ko liker ko tia ba j'aime et ça la bien Odilia na kimbeni mikolo na zo benga yo Prado bambote siki ezwami yo pourquoi pas toi Dorcas Maozwele le bambote pa yozali Cédric Konde ya mama Canel la balobi kwa ngatikela bateke mama Canel atikela ye le millionnaire à Cédric Konde. Continuez toujours à s'abonner sur Dorcas Maozwele TV à l'émission Labino la vie réelle des artistes. Na lobaki na Dorcas Maozwele to kosala rande to kanaki lelo tozoma ki bongo awa na Masimanimba balobi Masimanimba tombe. Pourquoi colonel Carl Lewis balobi plainte na yo ezokota tout le temps ezokote belé papa Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo o mekampe ko katela biso likambo oyo po population ezolela peuple congolais ezolela ba tracasserie ezoleka makasi ba soldat la biso bazali lisusu na ba limite te mokonzi mboka kotia air na ye ya likambo na yo moko songolo bango baye ba kitisi to ba matisi air ya mokonzi ya mboka eza malamu mingi te colonel Carl Lewis tracasserie akangi biloko na bar terrasse classe au bomoni ngai ze de la chimergie moi sinzambe na vandi car andeza na classe boy est-ce que koiko sala désordre est-ce que koiko beta musique dépassé je ne crois pas yo colonel oye ko célébrer soit disant balobi yo ayaki ko célébrer promotion naie matisse qui est grade ceci cela mais fallait fêter grade naie mataki na musala il fallait pas que ça la tracasserie na baba ou soit ba terrasse eza tout près ya esika oyo fandaki po mokonzi ya mboka nde atindaki apesaki mitindo wana discothèque ezonga en marche vraiment conseil ezaka kala bakonzi ya mboka boyoka ka chef de l'état oyo chef de l'état quoi ici quelque chose à colonel aux général koki kobuka mibeko ya mokonzi ya mboka te tokutani bongo à la prochaine inchallah.